Shena mundi yangu Avec botala. quoi? Una bana ku. Ouais, ni bosare yeye. Na marka ou. Shena mundi yangu Parce que botala. au marka ou c'est pas fait ok. Shena mundi C'est yangu. pourquoi on a tout le monde connaît que na fa na wera. Mais so mutu mo zo tenga mena ba grand photo lobelango. Kitambo te ah. Ana mwana kitambo na lo ba bino ya utaka speka kan ko speka ni. Ada mwana soda tata na abote na ka. Ada mwana soda tata na abote na ka. Abeta ba masasi. Le monde ndenge ba beta ba masasi pigeon na ka e ko te nzo ai ba mi ko lo ba te. Kipiaka. Abe mtela te finalement comme no yamboka ezaka nani. Comment je m'appelle Vanessa Mawe. La chaîne est danger le bino original babi président les boss oh les gars boss tout le niveau babi yonde makambudon moi auto réseau ignoré vous des athées boss le bino original les Mananono TV mama bazodale les Mananono TV bajeri bazodale kota kota ndaku mama totala dimbanzango kota Bolandaka de Banza London TV. Mais voici encore aujourd'hui, moi, votre Nadia GB, accompagnée de la chroniqueuse Yamounene Yamboka Nabiso Congo. Veut dire que Yenenge Azalaka Tai, Nengepe Azalaka Mounene, Oya Yebiete Akosi. Na bombie kalamingi te bokomona ye vraiment eza na ba news ezoleka mon boss de Brino, je vous salue papa, je salue mon cordon Laurent Fabrice, je vous salue de best caméraman à mannequin, je te salue et ça ma news moko ezoleka na Kinshasa a makambo ezoleka vraiment obi ki chasse za makambo de best makambo ezali na lalaki na tongo moko boyo bakangi éléphant de la presse mais on a Vanessa bakangi Vanessa. Oh Vanessa baswani na Ken Piana. Oh Vanessa wera salibo. Oh Vanessa biso de bitete. Le quoi biso na de mbanza tolinga rozwa information na source. Biso na de mbanza London TV to luka information na source. Voilà pourquoi to yaki vraiment na parler ya Vanessa. To lobi tete biso to ya na ndaku na ye éléphant de la presse. To yeba qu'est-ce qui se passe Vanessa baso wela nini na Ken Piana. Éléphant de la presse. Bakangi eti na parquet. Wera abengi po Vanessa ma prison. Wera ya pamba te ya Noël Ngiama. Wera son. Non, yango biso to lobaki te. Biso to tika boete. Biso il faut to découvrir qu'est-ce qui se passe. Et loko nini éléphant de la presse a sali pour bazoyer ba memaeti na parquet et puis chose grave éléphant de la presse a humilité na parquet éléphant a humilité abimi oh mais ezalaki na dossier ezalaki makasi balobaki éléphant azokota prison azoke makala trop c'est trop afingi trop alakisi ba silip na ba télévision na ba internet wana eindi mabe éléphant de la presse aindi sur internet mais qu'est-ce qui se passe voilà pourquoi toyaki vraiment kolukaye tokutana na bonjour éléphant de la presse. Bonjour Yaya de moi, Bambi famille Bota, Bénin famille, éléphant de la presse congolaise, moi Satanga Moukoua. Partout mon sénat, mon souvenir, mon co, je dis un grand merci à Pedro Banza, Pedro Banza, vraiment depuis Turquie, à Zanambon Mingi. Pedro Banza, bon merci beaucoup à mon vieux Paolo Tudilou, vieux micro dans le Dakar, Nazonga Angola, Nazonga Luanda. Le sénateur Paolo Tudilou, n'a pas trop mon vieux éléphant de la presse, Nabiso, donc ma question, ma réponse, je suis là. Voilà, éléphant, dis-nous d'abord, Vanessa. On dit qu'il y a internet, ozo pesa makambu tozo ebate, mais dis-nous d'abord Vanessa, qui est Vanessa, éléphant de la presse? Expliquez-nous éléphant abanda makambo ndenge nini avant to kotana makambo mususu. Vraiment nga comme nanga Vanessa Mawete Chunza, maman nanga aza mutandu, maman waboti maman nanga aza muyombe. Donc Vanessa Mawete, papa na muluba, ya baroka shila chilenge, donc nga mo pe suis luba. Donc, baboti biso 7 nga ya liboso. Vanessa Mawete a eu diplôme d'état na 2012 na lycée Bolingani na Kitambo. Vanessa Mawete babote na lycée et babote na maternité ya Kitambo. Vanessa Mawete aza ya baleke belé. Vanessa Mawete abalate abota te fiança zate. Vraiment.
Vanessa abalate abotate fiancé zate makambe bandi na linga tango na kutalanga na Vanessa na biso boye o penda ya palais hein veut dire que de longue date ya palais makasi ya internet kutute Vanessa eza na likambo moko ezonginda nga na fandi boye babengi nga balobi ah oyebi te famille na yo Vanessa na kasho ngabi c'est quoi ça Vanessa Vanessa qu'est-ce qui se passe comment ekuna nondeni Vraiment, babonné na biso en bande à London. De Bruno, hein? De Bruno, yo mutu, ami na Facebook. O linga ming, yo moyebi. Yo mo kuto yebi déjà, apesa nga pe conseil. Donc vraiment, bakanga nga mambo o ezaki ngate, bina filé, full boss que je sali. Na kitana bouteille à whisky na se, hein? Expliquer bien bien. Comment ni fallait ça mais la whisky boy, c'est que ba kande ezali. Makambo ezali. Kande makasi fallait ça wete. Bakanga ngai concert mo boye abenga asana nga interview kande zande obenga boye no boya te no abenga nana bonda ya ngamo na futa moto jema peke na za da véhicule na zumu to kona de mangi puno komiti kuna o ana sebe na ngo te na biso pa amina tana ko to ba aller à poisson to komi kuna ko koma to moto kota ka boye o mama c'est la police maman de téléphone nga oh pour nini la poste la police toke basi fanga mbata makile minga na zolo na munoko fi wana Dorcas tu m'as fait ça oh ezanga tibi na film tatindinga oh là là kotina kati na mutuka catch mo ezaki wana nzote bazaja na catch to koti pe toke be wana to kombe to fande na biso pe wana parke matete te bana mbe mama yako pa na mbe yako na komi na parquet ya matete nazongi jiga oh mais c'est du sérieux plaignant ya te ah so ba mo sa misara ba ndenge mo ofinga bina file ah ngabi e boke na YouTube po émission mo batinga na yambe concert na mo boto za na epe batinga sur émission wana mbala mo nga na lobi na bango ça va bobeta skombo éléphant de la presse na YouTube émission nga tout na o ndetina ya minga bo na o yanga moko ebimo bobeta babeti pe boye tia nyonso ebimi bana luka moko ata moko te na finga bina file exact wana 22h wana nzoka te kuna libanda bi boss le roi de la forêt Weranson déjà azote telenga da dossier nga na yib nanga te et comme mbeka dossier libe 22h 23h ba otika nga te oh 23h na mwana kaka boye bina file so ba benga so bindeni batiki ngai po ba muninga naza nga bina kama pe kuna te na kati edo moto yanga eza kuna po nga pe na finga nga artiste te batiki na bango penga ya ko maka ba otika nga boye na mwana kaka boye ken pe na ye oh yepende azawana afinga nga boye na boye mamba ken pe nezo oh mais oza kindoki toni comme nani colonel a été papa dossier o baila ki moi so a esi to kangi yango donc oya bino ba ke contratant okuna ote batika e motike boete papa ce qui l'était déjà à libérer mutu ata dossier ye faut poser am comme musu après ba porter plainte donc boye aussi mate botika ke 22h wana batinga pe na bino nga na ye nga pe e pa nga tina ndako non ça c'est pour yoka na koti ba 23h wana nazongi ba 1h boye 0h na kota tele Facebook pour bakanga da téléphone nga kuna ba soda na bazonga téléphone boda sur téléphone na ye ba soute pe ba tuna ba ndima soute mais président bina filé ibsenga aso menanga téléphone mususu merci beaucoup bina filé balobi élève du maître hein merci pour tout ne nani comment dirais-je au côté d'internet l'internet nazo internet nini téléphone ya petite sœur na côté internet pour petite sœur na fana na anel ka milambo pesi mbote na kota bona moni ba publication bakangi muninga na mobo oh asaka ne bakanga nga bakanga nga mote na baninga mususu ah pourquoi ko na yebi pe eleo bakangeli ye te bika bana mike awe la téléphone bika téléphone na sur la téléphone na sur la téléphone apesi na faille na ngai ah leki na pe na faille na ngape na tourne la muki pe boye
Ne regarde vraiment comme là oh comme là oh bloqué comme là oh bloqué oh 3 minutes oh 3 minutes na yo ka ba obi ngai ndumba Vanessa ndumba na lingi mo bala muninga na ngamo concert na moko boye ba fota mitakala eta mo na ba YouTube de best oyebi no les grands caméramen donc eta na ba YouTube ngana mbali nga tozu problème likwa ba photo wana ke ngai na tindeli ba donc photo na ya grand montage eza ko ngai te bazwi photo wana batiango ke ngai nazo tindela mobala muninga futa ba bongo ngai tetre nga mutu na tekaki muninga ngai boy donc mama ebini mo ebele yango zo mona ke na vie oyo na pesi si takapashi raison si takapashi te mbatu ba ofinga e ba chola e na ye comprendre que moi so azali na problème makasi aleka na problème moi passe onga na yebaki te peut-être na omona oka na musika muninga ba ochole ba ofinga ye yo yebi passe oyo azoyoka te donc tant que comme ngani na comprendre la pesi ye raison ba na boy na ba camarade internet na benda na nga. Mais Vanessa dis-nous dossier non ezalaki vraiment makasi ba enlever ou poto benga enlèvement parce que ceux qui boye ko kanga mutu en principe boko yela e convocation bominye na convocation na adresse ne bo pesi convocation bolobi aya ko se présenter na parquet ou soit na souciette mais tant bino boye kokuta mutu place afandi azo se divertir boye ko kange bon on appelle ça enlèvement veut dire que ba enlever yo ba memi yo na parquet ya kalamu mais eloko e kam sabiso Vanessa dit d'abord, relation ni bozaka na ona ouer en son. O esali ke ouera aya ko libérer yo na parquet. Na parquet ya matete. Et là on esali ke. Mais tu n'es pas criminel. Ba parcours wana nyo surtout donc dossier salaki makasi. Mais ouer en son dit relation ni bozaka na ona ouera. Merci beaucoup à Bibos Sora de la Forêt, papa formidable. Formidable na pesa mbongo te. Merci beaucoup à Bibos Sora de la Forêt, mon présent que je salue. Dans les lois, il y a trop. Exaucé na glali, merci, mais na conseil na yoki. Maman, si déjà ma pâte, maman pasteur, dans les lois, il y a trop. Mami de moi. Babi pena wa na famille bota. Pour Sylvie, il y a un absent qui tambo. Na banenge pena qui tambo, tourner quartier moko. Dans Bibos Sora de la Forêt, c'est même un absent qui tambo. Dans beau frère absent qui tambo. Donc vraiment, Weranson, c'est un papa pour moi. Donc papa nangai vraiment. Taka mutatangi sur. Eh. Sixième n'a pas pendant c'est ça na lycée bolinga ni Weranson. A foutu na mbongo minerval na moi si déjà ma pata. Na lela bino ya trop. Merci pour tout. Weranson na benga ki do mona ki nazaki libéré. Ngako na yebi kuté mutu nini wa bengi wera. Pour nga za libéré. On a yebi kuté. So pe Johnny Milonge. Na yebi te. Si on peut confier à mon orange de Paris n'a habité. Donc j'étais libéré. Donc je te dis, je ne peux pas imaginer. Vraiment, nga esalinge sengo na monio libéré na kucho libanda. Vanessa azana bakanda banda banda komela whisky. Veut dire qu'azana kanda Vanessa, qu'est-ce qui se passe yona ken piana? Eloko nini po ezo yinda otala koto ken piana fingi Vanessa. Otala koto Vanessa zongi seki boy. Bino na bino pe bana kitambo bozo welela nini? Moi kitambo te ah. Ata mona kitambo tina aloba na bino ya utaka subeka kanko subeka nini ata mona soda tata na abote na ka oh ata mona soda tata na abote na ka abetaka ba masasi moni ndenge ba beta ba masasi pigeon na ka ekota etro yango aiba min koloba te moni to saka mama buboti lelo ameliso ma mbula ya melango te yango ko koloba te ken pena makimpiaka abe mpiana te finalement comme no ya mboka ezaka nani. Ponga je m'appelle Vanessa Mawete Chunza. Yo ken. Puis na wana ya koma bata jibe. So ne okomi okumisa falibo. C'est okomi nani ipupa toloba. Po c'est okomi rappeler ça c'est okomi pas jibe. Siko okomi mutu ya nani. Ya fali ipupa. C'est okomi nani ipupa. Hein? Okomi ipupa toloba. Mais bino mbele bo wela nini Vanessa? Na wela ne loko te na wana loko mo wela ne te. Eloko ka ezaka na ba ne ka ne ba vérité pour que nga za mona kitambo. Ya mona kitambo te. Bo wela. Koyeba kitambo ezate ke oza mona kitambo. Ndetse nga pe na futela bakoto na commune na koloba te. Mais na yebi commune ebele mais ezate ke na mona commune. Donc ezate ke soko yebi kitambo makasi nde okelo bana presse nga mona kitambo. Yo mona kitambo. Yo za mwana kitambo neze ko tishu yo ko tika ko finga tata na biso shunga na ko tika ko tsao shunga na ko tika o kimia
yo zofinga ka tato abotanga mwasa kitoko boye mwasa tolo misuni mwasa bupende munene mwasa mwindu oh je pense pas si so yo kotia kofinga tata na biso nde jour nga na otiko kimia na tikio ya na ale makizembe azo menacer nga na ba commentaire na ba émission na nga na ba appel na ye na otaka komone ale makizembe tika nga kimia pekisa abo finga nga abo pekisa nga pekisa beno leki no ken piana poso ye afinga tata biso te ngabe na finga ete donc c'est ça. En tout cas, makambo est sérieux. Parce que tant que tu as misala, papa et biso bazala raté, maman et biso bazala raté. Ça c'est le problème na éléphant de la presse. Si les sango na ye finga ye nengo lingi. Tata biso alingane musala ote. Motalinga un peu muke ko na biso. Donc mes parents vraiment balinga ngote. Pour ba mona derrière que ba fait pour tata biso atala YouTube. Tata biso atala nga. Tata biso ya ala tata mo ya mulu batangi trop. Donc atala nga makasi. Te ekeba soki muta finga yoko finga tata solo balanga so finga nga tika finga ese dikaso ba pesa pa na bango yoki ko répondre te tika finga te ma nga soko na texte na pe na ya wenge donc na pe na timba tina ti na pe na esprit ya wenge pone trobe na robeta na nga 12 pe na fini na nga yo te na obinza na nga yo donc esprit wenge za kati na nga o mbona bi boss le roi de la forêt donc nga bena ko na za so finga wera tuka to beta na to bia ko bunda makofi donc na esprit ya wera esprit ya wenge donc ndetse mu doka ken piana azalo kwa na bora loba. Mon boss de Brino original, je vous salue papa. En tout cas, Batunio, ce bolanda kadembanza London TV, to yambeli bino lelo, éléphant de la presse. Po azana makamba koloba. Veut dire moi si azanga mwikuwa. Ya munene te onde batumusu bazaka mupende ya tete. Ye perso tali mupende za likolope ezali. Mais Vanessa, na ebite, yona ken piana. Mara munene silite zo continue. To kisu ken piana kuna na feri. Aucun piano zo finga feri o zo pen sko o juste ça ni mozi mo o finga no ga bato oyena na coronavirus no otina una na concert uno kendaki oyena na coronavirus si coronavirus tu es zo biso ba congolais si yom do yena ngwa ba soigner non ba soigner te mais oyena na coronavirus oyena na kisasa fera muninga na ote fera kamara na ote niveau fera yo koma ngote kozonda kwa $700 o betela tolo ne to la sanda kwana elobite ke wa oza stable papa kipe no bébé no chobota sika kipe mwasi na yo kipe libota no tika fera kimia fera au calculer ote ato fi moni nana yo yeso na ko bunda na marka house donc so okoki no marka house c'est pas faire okete depuis que tout le monde connaît que na fan na wera mais so mutu mo zo tenga mena ba grand photo lobelango donc na ok mabe faut bien to tena nzela donc zo bena temps na ok ça ka be mission na yo tika faire kimia faire na temps na haute on fait ça. Oui, en tout cas et là que ça passe pour tant que tu as internet, tant que tu as la télé, tant que tu as la radio, tu as aussi la musala. Comme il y a ko finga ya ba parents ya ba ningande eza kitoko mingi te. Par exemple, ceux qui Vanessa a ça le mobo et c'est félicité. Bengaye que éléphant, regarde na yo ki boy na yo ki boy na yo ki boy. Ah te, GB ezale boité, mutuana peut-être a déformé likambo. O moni ke boko si lisango po toza batu place tozala makambo ezalaka. Mais ce ko yoki mutuma lobi likambo, em su mutana lingane Vanessa te. Alinga sa lonka po nuire Vanessa. Mbala moko bino bozi par exemple la fille oyo memi muninga. Admettons lelo, Vanessa ndabo a responsable makasi. Admettons de bayaki wana ezala ba soda te, ezala ki ba criminel o ba bomaka batu. Ba juye, ba kie na ye porté disparu. Yo sikoyo yo muto yaki na Vanessa okumbi soit disant boke ça l'émission mais odingisa muninga na libulu. Olinga loba nini? Olinga remplacer Vanessa monsieur pas papa na bango. Olinga remplacer Vanessa monsieur na famille na bango non, faisons la part des choses. S'il vous plaît tous à la batu. Vanessa, tu ebite okoba tsesuni ponga na otikanda. Et là, mon amour, parce que je ne l'ai pas baxaté, tu n'as pas inenga, inanga, bolembate, boinanga, pour notre kanga, naïba pebinote, nazaranga. Pour nga, on est na na système, makaspo, na tambro de nawera. Donc, fimo boy, akina dala zamba playa. Fimo boy, ayeba na dama kasi. Fimo boy, wera ba na ba disque, na ba concert. Donc, fimo boy,
ba misa wera auto le ka pa wera ba yebi fi mo de na kuna posa bolingwa mutute o linga to o finga na commentaire o finga o linga na bongo donc akena na bongo o linga o ba boya nga boyinga pona tika la nga no zaranga Vanessa lobi elo sexinga Vanessa lobi o inako akoti o linga ko inayo donc o singa pe pardon te admettons lelo ba boss Casquito na ba Luanda wana na Congolaise boss Casquito bengi alobi GB Luka Vanessa yena Kenpia na bacha na seba senga Vanessa senga Kenpia na pardon wa pena o vie faut pena parcelle vie parcelle na maman lo pang lo na sœur na o pesa nga valeur na presse Evelyn Kamo Lopez maman lo pang forme ko mapes éléphant de la presse maman lo pang so pena parcelle mo pena bona banenga ba kitambo wana bene sala nga c'est bon wa pena nena rondima ka boy vie. Mais Vanessa bino pe bozala na ba ekiri bino mo boy bosala ka oh les fans de Karine Mokonzi oh ce qui les nini de Karine boy na boy bozo mona na suste na bandala na mona bino suste musi ezala ka na kasa fubu bosa est-ce que bino ndeni bata Karine Mokonzi la baronne elle qui a Karine Koukade tindi Karine Mokonzi la baronne maman Coca-Cola. Je t'aime trop. Appelle-le salaire, c'est bon. Karine Mokonzi la baronne et autorité morale de la presse. Na gorena Karine Mokonzi. Attends. Tozana biso Vanessa Mawete tazana nga tikala pe kosa la défenseur te ba charge. Ba camarade na ngande bazala na ba groupe wana. Tellement pe tozana musala mo emsu na na posa ya invité mo quelqu'un azade akuna neto kendanga. Mais à part ça rien du tout. Donc tozana biso on peut bazana bango pour l'instant maintenant Vanessa Mawete asuna mutute na comme nga femme seule na bona nga ba problème mikolo ka to ba yope ba kanga yo moni yope ba kanga yo donc asuna yope ba kanga yo kando salenga yope ba kanga yo c'est ça. Vraiment, Batunio, Sobolanda Kadembanza, London TV, ce qui te lookait là qui bino et l'éléphant de la presse, tout son année le lot, parce qu'ils ont un makambo, ils ont toka na kata Kinshasa. L'éléphant de la presse a comment qui tient à niveau à parquet. Donc, ce qui est là qui peut, il peut crime, ce qui est là qui peut intervention, il y a ouer en santé, les londes, Tomoni, Vanessa, na biso boité, par exemple, biso baya famille, ça allait faire très mal. Quand je dis que ça m'a bé, pour comment yo mutu moko liko luka pasi ya muninga, non c'est pas correct. Vanessa n'avait pas de problème avec Binafile. Oui, Vanessa répond à Ken Piana parce que Ken Piana touche à sa famille. Moi je pense pas que ndenge na yebeli ce qui mutafinga ye moko ba kafinga de beli. Akiparate. Je pense pas que ceux qui assis ça na ye Vanessa nga répondre ndenga na yebeli parce que c'est pas aujourd'hui que na yebi. Tu vois? Mais mutu okomi ko toucher famille ya baninga c'est pas correct. C'est pas correct. En tout cas, destiné York à de tous les temps, de tous les jours, je te salue. Patience, namouissi. Laura, et ce moment à TGB, moi ça va, vous veut dire que Laura, bisous Vanessa, moi salutation, ça va bien, hein? Mais maman ne peut pas Laura, on est un bon. Laura. Merci beaucoup à Pedro Banza. Oui, le sénateur Paolo Tudilo, le sénateur et Paolo Tudilo, on est là Angola vie, mais dans Angola, non mais ta vie, nous vie Angola vie. Paolo Tudilo, le sénateur, merci pour tout, merci beaucoup. Laurent Kutakuta, Grady Kutakuta, Balobi, Igor Kiaku, HK, Igor Kiaku, moi la maman Gétrude Kiaku, Mambote no bisiko zanelo ya trop. Mingi nde éléphant de la presse, je beno les langues trop. Babi conseiller na ngai orisungu de Bundes mon vieux. Je bena isanga petit nanga fanda kimia. Petit nanga futi pale na futi te. Petit nanga zambongo, petit nanga wester bakanga me futa. Me atu nanga mbongo en ligne. Je nanga pardon. Babi bientôt la bozwa te to bombaka. Merci na bino tout bolinganga balinga bino. Ba obi bolinganga te na ina bino afort. Ngabe na ina yo mokalo linganga te ngabe na linga kote donne-moi ça. Donne-moi. Voilà. Bon, esikai nai mandambwa. Esikai gemalo nyaza na bona ko manzunga kala. Nzamela ngai na gozale ina zala nzunga paka mobola matembele na zonga na moto igemalo ngi
Merci beaucoup à Bibos, le roi de la forêt, na sepele na geste au salaki. Obmis éléphant de la presse na cacho, merci pour tout. Baobi les chanceliers de Weranson, staff Vanda, Dr. Malongi. Venanga Zemi Banza. Eh mon vieux, Zemi Banza là. Donc yende pendant tikala na ye, venanga Zemi Banza les chanceliers. Hein, venanga Zemi Banza, je t'aime trop, tu le sais mon petit na yo. Je viens de la Facebook, on les grands petits et moi j'aime ça bien. C'est dans la côte la caractère la petite naïe. Donc d'autres avec Malongi, Baobi, non merci beaucoup à Bibos le roi de la forêt, confirme au orange de pas. Dada Muzinga, Baobi, Kobuka na yango, Kokoku Fatozaka, Tozaka wana dans le grand Zalaga. Merci beaucoup à vous, trop. Bibos le roi de la forêt, merci beaucoup Nao Sali Ponanga. Merci beaucoup. Na CP les gestes, on est déjà soin taïvo. Voilà, Vanessa, merci beaucoup l'opportunité. Au Pessibiso, en tout cas, ils ont qui profité, tout ça, les surprise, mais on dit Bibiso quand même la gentillesse, et ça, Bibiso bien, to meli, to lié qui toque pas Vanessa, et ça, Bibiso bien, et ça, Bibiso bien, Makasi. Je salue Jogo Mutanda, Nabasida Fkuna, mon Jogo préféré, je te salue. Tommy Tendai, mon docteur privé personnel, docteur Christelle Pembele, je te salue. Je salue mon assistante privée et personnelle, Amour. Autrement dit, Nene Lusamba, je te salue. Je salue la famille Gwabindi, je vous salue. Mendeko de Bangala, Mendeko de Bassoïli, je vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Je salue mes deux bébés d'amour, Samantha et Doxine, maman vous aime beaucoup. Batunio, Sobolanda Kadembaza London TV. Abonnez-vous massivement à Dembaza London TV, vous ne serez jamais déçus. Moi, votre Nadia GB. Moi, c'est... Ouais, ni bosare yeyo. Dembanza London TV. Mama bazotale. Dembanza London TV. Bashiri bazotale. Ona butu mame abana nite batala nini toge. Dembanza London TV. Mama